Mbote na bino balandi émission nyonso makambo présenté par votre chroniqueur artiste comédien Karisidi nalobaka toujours abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karine Yamado TV eh, tel corps tel cœur kaka ndenge nzoto ezalaka monene bosepelaka na yango ndenge mpe motema na ye ezalaka monene mama oyo ayebi kofanda na bana eh, balobi mbote na bino mpe lisusu eh, na ba les abeilles ya Karine Yamado baoyo baza kosoutenir eh, Karine Yamado na baconseil na kotala bavideo na kopartage balobi soki bino boza te Karine Yamado mpe kozala te yango wana tolingaka bino mingi bocontinue toujours kosoutenir Karine Yamado oyo mpe alingi akota parmi les abeilles de Karine Yamado komela nga na WhatsApp na numéro na nga nakokota na kati ya groupe ya Karine Yamado, Karine Yamado euh, les abeilles de Karine Yamado kokota wana enfin que s'il y a quelque chose à ajouter okoki kobakisela biso mayele lelo ezali nini euh, nayebisaki bino na kofaire découvrir bino bastar na bino oyo botalaka eh, ngai na gloire ngoma moto fois 3 derrière caméra eh, tolobaki tobanda koya esika oyo baartiste comédien oyo baosala basuccès baoyo mpe basala succès kala baoyo mpe bazobima tobanda koya ntina bademeure na bango toyeba ndenge nini bavivaka ndenge nini bazalaka eh, bazovivre comment bazopasse bavie na bango comment tokoyeba ngai na bino ntango eh, tokokota kuna naza wapi naza na commune ya makala naza na commune ya makala na ville province de kinshasa awa ezali na avenue bulungu na quartier kabila ezali eh, avenue ya mama na biso diana mpe ya son ame awataki kotika biso ye afandaka mpe afandaka mpe na avenue oyo me na ndenge ya likolo siko na ndenge ya se mpe balobi eza na artiste moko boye azalaka a artiste yango nani gloire wa moto fa 3 mema biso tokende toyeba soki artiste yango eza nani lelo toza na tele réalité na ye toyeba vie nini avivraka awa na quartier na ye na commune ya makala gloire yango ya moto fa 3 tambusanga bonjour ah boza bien ah sante kitoko kitoko oh. toza toujours kotambola tozoluka donc bato bato bakenda poto kala oyo tona komi na bino makala babi bato bakenda na poto bana makala komi na bino makala yango oyo akomi na bino makala yango oyo eh, esalaka bino bien te bomona makala na bino eh, mama mbote eh, lelo toyoko kodécouvrir makala e likolo nango babi artiste moko abimi na makala azosala succès makasi donc euh, toyebi biso nyonso tout baprésident na duchesse babima awa bamama ya biso diana mpe ya sonam babima awa euh, baprésident charlie manongi vie de loin babima awa euh, bato ebele ebele sikoyo toyebi mpe ya nani chef bonjour papa na ngai tozoluka artiste moko boye soki oyebi ye kotanga nkombo te aza mwana mobali asalaka théâtre tooluka mpa na ye soki oyebi okoyolakisa biso oyebi okoki etika biso mpa na ye kitoko merci tokende ah, nkombo nani yaya nkombo enok tosalaka mosala nini ajogo abeta poste nini 6 ah, ye mpo boye beta équipe nationale makasi ah, baye makala ebimisaka bajogo baartiste eh, ebimisaka bimisaka bimisaka yo mpo eloko obimaka voilà nazalaka mpena na nzela wana oyo baninga babima hmm. naka mpe na na mposa nasala fierté ya makala koto eh, artiste comédien wana kotanga nkombo ta ivandei na quartier te azwa calme asolana na bato bien hmm. motu nyonso ah. amonaka ye kaka apesaka ye valeur ah. Eh, play makasi place bajeune bazali epe azalaka place bamare bazali mbote eh. mwa orgueil moko te ezalaka ya ndenge ya ba orgueil eza te mpena aza mpena calme calme moto nyonso mpena azwaka ye na valeur euh, tokoma kaka tozokende kaka defe tokokende nzambe eza ti wapi te tokomi na biso awa ok kota bilongo ya moto fa 3 euh, te kotisa biso tosama mwa na kati tokota vraiment soki baleki na nga pardon ah, botikala libanda ah. bosilika te botikala libanda hmm. tokota ah. bonjour eh, ondima mbote te. Ah, ondima bino mbote te malamu kasi obwana bino mbote na ngai bobanga kamera ya bondima mbote. Koko. Oui. V. Bon, Carisse Disu euh, akomi sikoyo epa star na bino bolingaka euh, gloire ngo moto fois 3 kotisa biso tomona star oyo toyeli awa lelo tolekisa journée epa na ye eza télé réalité na ye tokoyeba ndenge nini avivraka awa na commune ya Makala toyebi te eza pa na ye pa na bango la tokoyeba yango epai na ye moko. Là je vois notre star euh, ve nanga désiré nga bengaki mingi ve nanga bengaki désiré mpo ngai bena ve nanga désiré euh, oyo aza reconnu na nkombo ya Liyanzi, papa Liyanzi euh, azosala mosala azosepelisa bino. Tokota na kati tomona ye. Chef, merci hein? Eh, nasepeli vraiment kitoko. Jogo. Soboya tele réalité po wani. Nakomona te obeyola yango ni. Bayaka boye. Bonjour. Bayaka nanu boye. Epi boboyela yango ni boya bastar eya réalité olingaka vie nyoto bayeba yango to ndeni. Mais faut kosignaler moto ti. Te soki asignale oboya ya pasi mpo moto andima tele réalité oboya yango. Biso reve na biso reve na otobisaka obima te loza tourna bisaka tina tosana na parler ni mpona na caméra. Bonjour. Merci apesi biso déjà accès tokolekisa na ye journée awa wana soki nasengi na gloire ngo moto fa 3 asala na biso sikoyo emplacement mpo tobanda sikoyo oyo ezali makambo oyo toyelaki. Merci. Merci vraiment euh, na patience na bino na ndenge bolingelelaka euh, Karine Yamado TV na ndenge bolingelelaka euh, mosala nde ezolekelela bolingelelaka Carisse Disu au micro de Carisse Disu esalaka bino vraiment kitoko. Là je dis un grand merci na Michel Lenfou le grand saoudien moto moko bien moto oyo azosala Carisse Disu mpo azalazala partenaire officiel ya Carisse Disu Michel Lenfou e na Bosani TV nanga Guy Lecoeur mikiliste ya solo kala mingi tozoya na Kin et sans oublier à notre papa bourreau 7 étoiles papa oyo azalaka toujours pene ya mama Rachel la mama Kimia babi babu kapi nde mokonzi toza toujours tosalaka nde mosala e na Bosani te à mon petit mon petit oyo azalaka toujours pene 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 ya Carisse Disu petit na ngai Godwin Mosengo yaya na Godivine na Godiva Mosengo ve na ngai Laurent Mosengo kuna na Afrique du Sud e na Bosani te notre maman Anuarit Itole Carisse Disu merci na ndenge boyambi nga na kati ya libota toza toujours ensemble. Papa na nga Liyanzi ve désiré tonga toyeba expliquer biso outi wapi pour que okoma lelo oza. Nauti epai te, nakuti nga nafandi te. Non, par rapport à la carrière. Ah, parce que ça la télé-réalité, bon, na des zéros. Ah, otuna place na banda mosala. Mosala. Oyo otuna yango outi wapi mpo okoma nauti epai te banda ntango nabimi te na vai na kala ndako. Bon, ah, théâtre nde nabandi théâtre kala. Naumeli, naumeli na théâtre. Naumeli. Nabandi théâtre na 96. Oh. 96. Naumeli. Na mokola bato ebele na théâtre. Nabandi théâtre kala. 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 96 lelo toza na 2021. Eh, naumeli. Naumeli. Nabandi nabandi théâtre na kaka ndenge ezalaka ya quartier. Ya quartier epai ya papa Bonheur. Nabandi na petit na nga mokwata tobanda nzela moko. Ok. Ebi mwana Makala. Oui. Nga mpe na petit na nga pale Thierry. Ape na leki na nga ndako mpenza. Tobandi epa papa Bonheur, epa papa Bonheur. Wana biso toza pa papa Bonheur wana ba phénomène bazalaki na Mukubi. Baphénomène na Mukubi, biso tozali na groupe show ya Papa Bonheur, baphénomène na Mukubi. Epa Papa Bonheur wana ti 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 na elongwa, nake na école des arts, école des artistes epai ya Zigora, maître inspirateur. Pese bambote na président Noël, lelo akomi ne mosala Nzambe, akomi pasteur. Totravaille kuna na Basodiata Maniata, Baeyenga, Basola Mbongo, non, totravaille na Bamalomboto. Donc na école des artistes wana totravaille ti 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 nalongwe, nake Bafana Bafana epai ya Tito Pika, Akuna Matata, Kingo Ebende, Jolas moto na tembe. À partir ya Bafana Bafana kuna totravaille, Tito amemi nga na le leader, Tito akoti nga na Nzonzing. Na Nzonzing naekutana na bavie na nga Bambata Siala, Richard Mukoko. Donc à partir ya wana nde tokangami su na Richard Mukoko, tokangamaki mpenza, tokangamaki. À partir ya Mokoko, naye travailler na Nouvelle Vague de Vie ya Queen Mader, naye jouer susu na Le Temps de la Grâce ya Mama Bijou la Reine, mama prophétesse. Na joué na groupe évangéliste pa ya président Devos, na joué na Couleur Tropicale, na joué mpe ya Sonam na groupe ya mama Solange Mindondo. Na joué, donc na joué, joué, joué na bagroupe ebele ti lelo nazala oyo naza lelo. Soki na minute oyo oza na groupe nini? Te, na minute oyo naza na ngaka Nzonzingere. Nzonzingere, mais phénomène ya Nzonzingere yango mpe ezala boye te. Na kala, na kala ezalaki mona moto oza Nzonzingere maka na groupe moko azwa. Kasi na kala ezalaki bongo te. Ti totanga amemi nga na Nzonzingi wana, toza na Bafana ti, toza na Bafana, totravaille na Bafana, mais ti toamemi nga na Nzonzingi, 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 bon, neti Bafana ye moko ti tokaa moto avandisa biso ti lelo. Aba tovanda, aobenga biso, yango tozelaka kaka ti mokolo aobenga biso tozongi. Soni bagroupe nyonso tu oyo na ndenge na local te, na ndenge ya biso mona ya local nanu awa, bagroupe oyo osalasalasala na nkombo eza mpe ya makasi, eza mpe bien na bandenge mpe bayoutube kuta bagroupe tomo baplateforme bastructure. Donc groupe nini mpe na oyo par rapport na yo boyebi ke non, Liyanzi par rapport osu mpe ya poids ya nkombo akokende na groupe oyo, ekozala groupe nini? Nga moko bien ke na Te, yo moko mpena, yo moko bobi ke non, nake ekota groupe théâtral moko po bobi okozala Nzonzingi ya na problème te, mais kozala na groupe na yo moko mpo osalaka mpe kuna wana orépété, bando kozwi barole à chaque jour, eza ke ya Nzonzingi. Nzonzingi mpe toko bakoyokana mpe, ah, va komi mpe fier makozala bon. Taka comme exemple tofina nani so na ndenge bagroupe nyonso to ezosala kombo bao mpe jouaka bien lelo oyo na niveau na okozala acteur ya groupe nini? Ah, wana funa raisonner mpo bagroupe to eza bien, bagroupe to bajoua bien, bagroupe to eza bien. Wana soki esenga mpenza funa azwa temps ya koraisonner, funa azwa temps. Film nini oyo ebimisa Papa Liyanzi? Ah bon, naoyeba te, nayeba te mpo banasali mpe bafilm yango ebele, nayebi te so film nini oyo. Après yango nomoneke vague mosco eye. Bon, film wana, Combat Spirituel. Film nani nde nakomaki yango mpe? Moto akomaki eza Richard Mokoko, moto akoma film wana, mais tozalaki bavie Shaba, Papa Sonzo, Bamaboli, Buyibuyi, Bidibidi, Charlie Nongi Vie de Loin. Donc Combat Spirituel, nazalaka bokilo ya Maaboli, na joie na morgue ya mama Emo, mbongo ebongami wana. Combat Spirituel wana, donc bato basomba basede wana bayebi ndenge film wana ezalaka makasi. Lelo toye na monde ya YouTube. Yo banda na 96 to banda na 96 wana, basera wana kutu na ba DVD kupe no eye te wana, sika bacassette nanu na koprojecte baimage sikoyo. Wana sikoyo bamontage esalamaka na banini oyo, bamontage bandi osala na nani? Bamagneto. Magneto. Donc ndenge magneto bomonte. Donc ndenge kuna etanga, le seul film wana eza ya 2 heures du temps, randi nango mpe eza ya 2 heures du temps. Ah, Nzambe nanga, ezali subila, ezali mdi théâtre wana oyo montango pembeni na nga wana. Président Ali Mampuya, napesi yo mbote. Butu me bolala te mpona randi ovivre na baépoque nyonso. To lelo oyo YouTube sikoyo nde aza. Soki oteli sikoyo DVD na YouTube, époque nini olobake ezalaki époque moko ya bien? Bon, CD ezalaki époque moko ya bien, mpo ezalaki mpenza na côté wana mpenza ezalaki bien. Mais avantage ya YouTube, kofina eza te par rapport ndenge ezalaki na CD. Oyo nde bafini nde te, yango ozoloba bongo to nde? Te, na YouTube ofina motu te, ofina ndeni. Mpona baninga mosusu na YouTube baoloba, nga asalaki mpe émission batele réalité na baninga mosusu, baobi ke baofina bango, baobenga bango su te. Mais bachaîne eza ebele, papa. Oyo soki kote oyo babengi nga te, ah, lelo naosala émission na chaîne Kangi Nyama Dote. Ah bo, sikoyo soki yo boyi, mais na Kangi Nyama te, bo aboya ne moi te nasali émission. Soki Kangi Nyama te aboyi, chaîne mosusu mpe ya non. Oh, YouTube kutu eza na baavantage ebele. Ouais, baavantage eza par rapport ya CD, mpo CD ezalaki kaka te bato wana, kaka kaka bango bakangana, kaka bango. Donc film te, omona kaka bilongi wana, kaka wana, mais sikoyo te. Kasi ni basiti mpe koma bongo, ni basiti baeti yango mpe siti mo be bilongi wana kaka esaka ya Nyama de TV. Eza mpasi film oyo eleka sa bamona elongi na yo. Amoniki eza nango mpe kaka. Te, mais eza bongo te. Mais malgré bongo, bato misusu mpe bakotaka mwa mpe film boye. Ah, na film wana tosalaki, un tel boye azalaki te. Omona film oyo, bato misusu bakotikoti. Oh, YouTube kofina eza te, kofina eza te. Soki babengo te, ya mosusu, bon bon, ya mosusu travail. Oui, soki mpenza kendo travail no eza, papa, eloko ekota, eloko eleka, mosala no eza te, eza te. Donc soki mpenza mosala no eza oyo, soki yo fini, mosusu wana bate ntela joue bien, botya place wana, joue, ofina nini. Lelo oyo mpe Bela TV, mama Bellevie, bambote bisika ozali, mama Bellevie. La patronne. La patronne, merci na yo. Autorité morale. Autorité morale, merci na yo na ndenge omeki ozosala effort ya kotombola mpe art congolais, ekosala vraiment kitoko. Merci, continue, continue bongo, ekosala bien. Wana se bolobi, kasi motu ni yango libongo. Te, mais eza mpe kaka bongo, eza problème. Mosala kitoko na biso bato toza mosika, tomona mosala osala, toza koapprécier. Sikoyo mabe, mabe na biso bacongolais ezalaka soki moninga asala eloko na bien, mpo ndima ye na ntango aza nano vivant, rien, obobeta ngo kaka soki kaka oyo te aza te. Kingani wana azalaki motu malamu, kingani wana bandosa. Mais ntango aza vivant, soki moto aomérite bahonneur wana, faut bopesa yango oyo azomérite. Mpona oki mpe susu mwa fuite mo boye, atomboli lisusu, atomboli mpe lisusu wana mpona bakoma film, atomboli mpe lisusu. Lelo oyo baobi papa Liyanzi oza produit. Soki tokoloba na sur 4 chaîne ya YouTube, tokotia Bela Bellevue TV, baobi oza vraiment produit mpena. Donc yo mpena, donc ye nde moto apesi makambo, apesi yo makambo mingi. Ese eza lokuta to ya solo? Minga wana mpenza na boya yango ndeni mafuna aza ndoki. Soki na boya eloko ya bongo, ah oui, ah, mafuna aza ndoki. Bellevue TV nde makambo. Ah te, Bellevue TV, oh. Bellevue TV ebimisi mpenza bastar, ebimisi bastar. Yo toa fier ya obeta tolo. Donc wana te, biso toa baproduit maison ya Bellevue TV. Wana contrat? Te, ka appel ka, contrat eza te. Avantage ya Bellevue nde yango wana, contrat eza te. Jouer no partout, tojouer no côté tolingi, mais mokolo appel ekoti ya maison, oza obligé, faut. Eloko moko mpe ya bien. Eloko ya bien te. Ya bien. Oyo ya bien ko. Tolobela makala. Na makala awa, soko mpe biso historique ya makala, baartiste comédie babina makala. Ebele. Tangela biso oyo motu eza. Ebele. Mekana otanga. Ebele, ebele, ebele. Oyo mpe basala mpe basuccès. Ebele. La plupart baartiste, baartiste comédien to bamana makala te, baza mpenza bakombo. Bakombo natangi lokola Akuna Matata, Tito Pika, Jolas, mwana Makala, Avenue Fish. So natangi Charlie Nongi, Vie de loin, mwana Makala. So natangi Gelor Maviokele, malgré abotamani na Matete, me akoli na Makala, mwana Makala, mwana Makala. Soki natangi Thierry Mukwata, mwana Makala. Même Phénomène, ngai nayebi na ngai na Makala. Bo bato mosusu bao te Phénomène mwana to, mais nga mpena nayebi ke donc natangi mpenza na Makala, Phénomène Ladi Esobe. La Duchesse. La Duchesse. Mais c'est là nayambaki motu mobeni ya plateau na ngai, alobaki président ya Duchesse aya osu Makala te, bana Makala bolingaki te. Balingi te poani lupango na bango eza na Makala na Mbandaka, balingi ete pwana. Akobeta tuku na Makala te, ayaka mpe te, ata oti poto akotambola porte Makala do bakaneli awa kokoma Makala te. Papa, nani akanela bo Makala wana eza nani? Koyo Makala wana aza nani oyo akanela La Duchesse? Kasi bana Makala bakolo Makala. Ah papa, oh, koyo Makala wana aza motu oyo apesa kombo Makala, ese toyebi ye. Oh, sikoyo motu wana apekisi ye te. Yo sikoyo motu oyo okuti déjà ke Makala eza Makala, yo oyo apekisa motu ke no aya te, ese eza na sens? Solo Makala soki bomisa leader moko nisalaka na chaque commune te, obi te na commune oyo moto akozala comme leader oyo akotambwisa biso nyonso tu kingani commune oyo, rapport ya vitesse ya g ya joueli ya position de vie, ye akozala liboso na biso songo oclasse na kitala. Mpo baza mpe ebele na sisi kotanga te, baza ebele. Kasi sikoyo oyo otangi wana, sikoyo classe nini mpena omoni ke te ye aomérite akozala leader ya bato to Makala, ekozala naye oyo le premier, oyo le deuxième, oyo le troisième? Oh, mais lokola Akuna Matata, Jolas, Tito Pika, oyo azomérite kozala leader ya Makala. So totie Charlie Nongi, Vie de loin, azomérite. Kaye de ti da liboso. Oui. Osepela no te. Oh, asepela te point. Tito liboso. Oh, Tito amokona biso tu te, mais abo Tito Pika te sikoyo te. Oh, eloko na oloba, même ye mo, ata ye moko de loin place azalaki te, mokolo mpenza alobi mpenza ndenge ezalaka yango na mpenza. Bino mokolo aza deuxième, premier président tobengaki mingi mokolo. Deuxième, aza deuxième, deuxième. Aza deuxième. Aza deuxième. Tito Pika aza wana président. Bongo sikoyo Phénomène Ladi Esobe, ye otie troisième? Ah, nabosana su, Phénomène pa ye wana. Vechero asepela te, Mukwata. Asepela te. Asepela te, otie président ya troisième, otie yo, otie yo place olekela liboso, otie ye mosika. Sikoyo même ye mo Phénomène bapenza te, ah te, classement wana mpenza ezokende bien, eza lokola équipe te, équipe ezala na 11 joueurs akasi. Après sikoyo bango nde sikoyo? Après bango, ah bon, bamafeke baza na bamukwata, baza na nga na ya moto asuka. Obangi na makambo. Nga défenseur, nga défenseur. So totangi baza ebele lokola même Dikosi. Balox abe apeti na. Oui, oh, wana bapeti. Ti mpe mikolo veni nanga Patrik Balox. Wana mpenza Dikosi Lox, yo place aza seki makasi. Et puis bobi vitesse bakaki ekoyo makasi ki bafilme. Nayebi te. Pourquoi? Nayeba nini te. Oui, avantage ya gag, omoni avantage ya gag, gag soki bosali 5 gag, bon, na chaîne bakokotisa yango lelo, bakokotisa ya mosu botourne lelo. Soki monteur aza makasi, abandi komonter o butu butu ya mosu mwana mpe elobi abwaki gag moko. Omoni avantage ya bagag, donc na mwa moko mpe omona ya mosu 4 gag bien 5 gag wana mpe esili déjà. Mais film, il faut bozwa temps, ozwi temps titititi yango wana sikoyo omona kende gag vitesse ezokende. Mpe telefone no yoka soki eloko. Allo papa Lians, lobi oza na programme na ngai, lobi na programme te, lobi oza na programme na ngai, otourne 10 tableau. Ah, ok, c'est bon, napesi yo na adresse okati toka okati. Mosu abengi. Allo, ah, Bianzi, position nini? Lobo za programme na ngai, euh, tano bagagi moko boye tobeta, tano 5 gag moko tobeta. Kaka boye place boye. Okati siko, otali siko ba téléphone so mbale. Otali gag, otali film. Même si on va futa bango mbongo ndenge moko. Même si pe ba tableau pesa mpe kaka ndenge moko. Mais bata film ofini, ok, gag. Pourquoi? Oh, gag vitesse te papa. Moi te nazo yebiso. Gag ya na vitesse par rapport à film. Film ezozwa temps. Ah, eh, film ezwa temps. Te toboma te. Oh, toboma ndeni. Yo kansi malgré bon ba film tozosala te. Eh, tozosala, oui. Eh. Tosala nango totourne film epa Darline, nango totourne film epa ya pa Kowe, nango totourne film epa ya nani su. Nazo tourner sur trois films hein, nazo tourner. Ok, merci euh, vraiment. Ah. Mais gag siko avantage ba gag moi ba film na tout bana to tourner. Eh, na le koti koti te. Mais gag il me kota. Mais oh gag kutu te, lobi to sala un gag. Mhm. Hein, o sutra boye déjà lelo. Eh moko c'est koti. Omona. Eh. Merci vraiment na balandi na biso. Tosalaka toujours mosala. Eh, merci vraiment na bino bozali tellement ebele liboso ba télévision na bino boza kotala Clarisse Diso eh, na papa eh, nga na bien bon tobengaka kombo tobengaka biso nyonso surtout papa Liyanzi eh, ya Lili ya Lili ya Liya ya Liya moto na tembe moto na tembe eh. Parlons maintenant de la vie privée. Tolobeli beaucoup plus sur le plan vie artistique, tokota mpe na vie privée. Toyini toyeba esika oyo toza eza epa na bino, epa na yo, to ah, masa moko abengi yo na oya bofanda ebongo soki nzambe asungi okende mpe epa na yo. Awa epa na biso te, epa na ngai, mpo epa na biso papa biso atikali ne biso lipango te, mama biso mpe akufa atikali biso lipango te. Eza pa na biso te, eza pa na ngai. Eza pa na yo. Condition de vie, état civil na yo? Ah oui, état civil, naza civil, naza soda te, naza civil. État civil, naza civil, naza militaire te. Oza marié? Aotuna soki na bala, kasi fo loba ngo ozotuna état civil kaka soki oyotunaka soki naza soda bien policier. Oui, oh, na na mwasi na ndako na bana, omona te ana kitoko. Oza na mwasi na ndako? Oh bon, mama mo bomona jeune fille mo bomona oyo monene wana ya mbinga wana ingambezu wana oyo kitoko wana bomona, kasi wana mama ya bino te. Oh, makasi. Oh papa, ah oh, oh nawanga nani? Olobi ka po te, mais eza buzoba papa, nawanga poine. Neti moko nayebi ye awanganaki te, mais soki awanganaki eza buzoba. Sikoyo ntango owanga na mwasi no bongo bana, kasi owanga mpe bana no ondimi bongo bana yango bota bango na nzete. Oh non, te, bawanga na poine poine po azwa basi misusu. Mais soki oza na besoin olinga mwasi boso neti boye, naza na mwasi na ndako, soki nalinga mwasi mosusu nalinga te. Mais eza problème te. Salomo kuta azala na bango mili, ngai kutu naza ne kaka moko. Deuxième aza te, troisième aza te, quatrième aza te. Oui, soki ke mwasi mpe na motema etuti, tolinga tolingani, eza mabe te. E mo mpe boye po esungaka mpe mwasi na ngai ndako azalaka nde epose, kasi nazi mabe omoni mais lokola na islam, oui, na islam ya permis kozala na basi mibale, misato. Mais fo abandoni botanga yo olingi bango, fo olinga bango kaka ndenge moko. Bolinga mosusu bongo oyina mosusu, yo moto olingi bango, fo olinga bango kaka. Oviva ndeni na bana? Bon, ndenge papa viva na bana awa, ana Désiré avanda na bana nga, bana bayebi ke no te, a papa a makambo o baalianzi awa eza te. Kipa alianzi wana so na mati na scène wana nde kipa alianzi awa na Désiré. Ofai na ndako na bana, bota TV, TV mpe kitoko, bota TV na bana, so bota siko pa Désiré, bota pa alianzi lia, esala kuneni? Ah bon, esalaka nga bien makasi, esalaka nga bien, oui, esalaka nga bien. Yango évitaka mpe na bêtise ko mpo kikola na bana responsable. Oh papa, bongo oloba mpe bêtise point? Bongo yango balobaka. Ah bon, wana ezodépendre na bango. Sikoyo bêtise yango mpe nayebi te ese onde mpenza moto akooleka meme nde totala tosala bagage. Bon, moto mpenza alobi keno. Biloko mosusu ezalaka moto alobeli yango boye, ah, bino moko kaka bato babaloli yango na ndenge na bango. Oyo te, ah, boye te, totala yango na bana. Ti eza betise te. Soki neti tojoue lokola tozali na tournage mona monga fula, tozali na tableau ngai Maviokele na Charlie Nongi, vie de loin, na chaîne yango tobandi tourne. Oyo te, bakolo chaîne baza ba banani oyo, batémoin de Jéhovah oyo balingaka bétise te. Bongo biso tolobaka bétise soki nalobi te, nayebisi Delin, nabi o Delin Maviosi, oyoki te, nazalaki na dibonhomme, nakutani na Dibola. Wana nabi bétise, nazalaki na debonhomme, nakutani na Debora. Mais sikoyo se tobimi meme na balabala, tobandi kotala prepa bapapa oyo déjà ba age se epusani, so oyebisi ye abenga meme Debora, Dibola, Dibola, bétise te. Tata na nani ozakende na dibonhomme, oke na debonhomme. Mais sikoyo, ah oui, na chrétien. Chrétien. Tozalaka nazalaka na prière chaque pokwa awa na berger na biso, berger Patrick. Donc chaque pokwa kaka na ndako awa tosala prière. Bon, oh, papa, soki Nzambe te, soki Nzambe te, okimela wapi? Te, prière mpenza, nasalaka prière na famille na nga mobimba chaque pokwa na famille. Il est vrai que na théâtre et puis qui c'est ça? Ah bon, question wana, lokola nga na nakendaka mpa nganga te, lokola mpe namona na moto akenda te, nayebi te soki kisi eza bien, eza te. Mais nayokaka kaka nde bato balobaka bokisi. La spiritualité domine le monde physique. Pourtant yo ocroire na osambela, c'est le plan spirituel, mais d'une manière positive, na ndenge ya Nzambe. Sikoyo bamosusu baluka mpe spiritualité, mais baluka spiritualité mais na ndenge ya nini? Ah, wana ngai nayeba te. Question wana, papa, faut tuna bato oyo bakendaka. Soki bon, ngai lokola ngai nakenda te, ngai lokola natelaka Nzambe akela likolo na se, nayebi ke nyonso eza na mokili eza créé par Dieu. Donc makambo wana wana etali nga te. Baambition ya papa Liyanzi ezalaka nini? Papa oyo mosala osala, okanisa nini mpona lobi? Bon, mpona lobi, ah bon, na baprojet mosusu nakoloba yango mpe na boye te, oyo eza TV. Kende baprojet na ngai mosusu naloba yango awa na émission atalaka. Mais mokolo déjà, soki mokolo mpenza ekoma, après nakoluka yo, otieli nga micro, après nabandi otali soki nota baambition na ngai eza boye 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 boye. Merci. Lelo ezali télé-réalité ya notre star. Tozalaki na awa, tozali journée mobima, tobeta bina masolo ti place tokosilisa. Atme mpe mokie, tozwa nanu mpe baréaction ya bato mosusu. Ve yo bimaka no te, ozalaka na ndako? Te, bon, lelo lokola tournage eza te. Mwa place moko, place nyonso okendaka, place moko okendaka, ofréquentaka, totambola na cameraman. Ah, tokende. Place moko ofréquente, toke. Bon, ça va. Tozwi yo mpena, ozalaka mpena baninga na yo, ndenge ovivaka na bango, bavivre yo mpena ndenge ozalaka. Papa Liyanzi, ve na nga Désiré, moto moko bien, velia. Ya Lili. Ya Lili, autrement dit. Oyebi wana naza baptisé par Tonsu. Ya Lili? Oui, Tonsu, bambota trop. Bongo Liyanzi, sikoyo ya komona mboka? Te, Liyanzi eza komba seni te. Te, Liyanzi kasi na école des artistes te. Tala sikoyo wana to nga na ye nakuti bamaniata. Talaka wana sikoyo bango bauti kolongwa epai ya président Mbalosombo ya Fredi, ta basero wana ba ya Fredi. Sikoyo asala bapièce ya basuccès, baéquipage, banini nini, ata titre ya film yango mosusu nabosani. Donc basero wana na succès, sikoyo bazwaka balongwaka, bayesala groupe. Biso sikoyo première promotion ya we na Winzo biso oyo boke pa bato déjà oyo bayebana. Quand même faut lakisa yo mpe ke non, mo batala ye ke non te, Alliance mpo ye azokota. Merci vraiment nga na bino tokomi na biso na suka. Bosabonner massivement, toki soki ozwa continuité ya notre papa Liyanzi. Ok, merci. Mamelo. Ah, mamelo. Ah. Ouais, ya Rwanda. Ah, na Uganda. Ah. Soni momona fo mona ka photo. Ah, ah, photo bien. Ah. Oyo ba kilengi. Oh, oyo ba kilengi to. Oyo ba kilengi. Ah, bien. Nde akota bien protégé. Bana bakosangana Alexis Matanga. Kasi oyo omoni lokwa figine ekufa, kasi bafigine na biso yango. Bonjour. Ah, bon, ayebisaka nga te ndeni. Papa. Papa. Balali. Balali. Oui, nafanda kuna. Oui, namona bango. Namona bango. Mais Kinshasa te. Aza te. Ah, yango eza soki azalaki bien aloba aza te eza bien eza demi demi nini eza demi nini bon toke bana makala po boza na mikili ya poto boprofite mpe bovivre bomona euh, commune na bino omona mpe quartier na bino kabila donc yango vraiment makala otambola makala balia pourquoi baartiste bolongwaka na commune na bino papa lia pourquoi baartiste comédien mingi oyo bina makala bafana na makala te ah bon ezalaka mpe kaka baartiste comédien te ezalaka mpe kaka motu soki quand même na commune obotami okoli bon esengaka mpe changement mwa changement ya bamilie mpe esalaka bien donc eza te ke non kaka bana makala soki toke na lemba eza mpe na bato mosusu babotama baza bana lemba me bafandaka kaka na lemba te tozwa lokola jini mwana lemba ntongo me afanda so na lemba te akoma na bandal ah oui eza kaka bana makala bango sikoyo majorité basasaki bande basasasasa parce que non comprendre te bino makala pourquoi ya mingi mingi bosepela nango te to ndeni tosepela nango te ndeni papa oh. eza commune yo obotami bon osepela nango otimaka matolo kua trop ah. popularité ah. Leader! Leader! Opère na biso! Opère na biso! Opère na biso! Tozala artiste awa. Tozala artiste awa. Tojonga beko jonga bipapi oyo tomoni artiste na biso. Yazokende. Zonga zonga. Le grand artiste. Tala le pied. Tala des grands artistes. Nasula nkweni oyo. Artiste. Azonga boye. Azonga. Azonga. Nafisi topose na question kuna mpe okimela ye mpo na yango otaka série bon ezali na mpe nyonso makambo te yango tele-réalité mo to politike yango eza te to polémique yango yo olinga naloba nde yango polémique wana ezala na ntina te ok. Merci vraiment na ndenge bozo continuer toujours kolanda télé-réalité ya notre star eh, Velia eh, papa Liyanzi eh, depuis tobandaki totamboli tomoni ke eh, papa Liyanzi aza nde moto vraiment tambolaka tambolaka na ye te alaki biso kaka deux places oyo soki ake mosala na ye te akendaka kofanda eh, epai ya bacamarade na ye kuna eh, tokuti bango mpe baza te mpe na en face oyo akendaka kozwaka mwa melo mwa ya mopelenge mpo ekitisa mwa esprit boyebi kaka nde ezalaka mai na kotambola nde totambolaki wana balia eh, tokoma te kaka mokie tokomosuya na suka natunaki makambo awa tolobeli makala oui baartiste babebeli na makala mais pourquoi pas batangi nkombo ya président ville de loin pourquoi pas batangi nkombo ya mokwata pourquoi pas ya vie nanga balox ya vie nanga thierry mokwata mais batangi kaka ya président euh, batangi nkombo ya, ya président la duchesse. Eh, balobi ke balingaki su te na makala mpona nini est ce que ozwa déjà temps osolola na ye oyeba le pourquoi ah, bon nanu tosolola te nanu tosolola te hmm. bon nayebi mpe te hmm. euh, meme nga mo mpe mbala liboso ya koyoka mpe komona ah, hmm. oyoka yango te epai ya vie na ngai eh, vie na ngai butu Ibutu alobani? Ibutu alobeli yango ke balingaki te na makala balingaka te na makala. Ah bon sikoyo neti nga koyoka na komona hmm. eh, kaka lelo eh, na nayoka te na namona mpe te bon nayebi te eza par rapport à nini eh. emonani ke bana yango emonani ke bajeune yango barespecta ko makasi na lisolo kaka boye soki mpe moyen kozala omeka mpe kosolola kasi mpe na bango ocomprendre soki eza nini osolola mpe na moninga pour ke moto wana ekufa mpo babi yo nde otikala président koto donc yo nde oza autorité morale ya koto so okwesi bakoyoka te wana sikoyo akanisa bien yango wana na ovanda na bango nasola na bango nayeba soki eza problème nini po toyebaka ndenge ya kosolola po talaka la duchesse ya mwana makala mm. akokima commune ne te mpo ndenge bato baloba nandimi mpe te keno ayaka te mais ayaka na ye ah, te se ateyaka te ese bina bateyaka te ah. wana mpena se bateyaka te ayaka te se batan mpoza la chance ayaka te nalinga mpoza la chance makasi na bilo nayebi pourquoi na bibo se bino bateyaka te oboti azalaki awa nayebi te te akoma makawa je ne pense bongo place ba parents ne baza akoma te nde nandimi te oh eh. famille na ye eza na précision nango te aveni mbandaka papa na mama bazali sikoyo aoya te ndenge ah, seke na omema biloko yango moto fato mpe ntina mbanda mpo likambo tobeta yango kara me ndenge ezokendelele faut tokóma mpe kuna na veni mbandaka mpa na bango eza na veni mbandaka est ce que oui oya te poani na a na veni mbandaka mosika makasi bon kozala ye mosusu mpe baseti ya oui avenir ok na osala ya fort nakoma wana nayeba qu'est ce qui se passe na na, na quartier na ye vraiment comme eza aveni na ye toyeba tokokende mosusu na koclôturer ozali même aveni na mama diana ah, oui. eh, bien mm. que direction moko moto ekaboli bino mm. eh, de son vivant bovivene ndenge nini bona kose côtoyer ou pas te omoni biso bacongolais ezalaka kaka ntango moto azwa su te wana nde sikoyo bokomi koadore ye ah, te ah, te tozalaki ne bien tozalaki ne bien na bamisusu mpe basalesala ye diane mabe me nakokufa nakokunda nyonso tu wana baloba oh. E toyebani te papa na miniti oyo bato ah, te diane azalaki bien te mais eza mpe na bamisusu bandi osepela ne te ah, natanga bakomona bango te mpona euh, émission eza yanga te eh, eh, boye eza ya motu te mhm. émission eza yanga bona ntanga so bakoma bato misusu na émission nanga ndeni hmm. oui tozalaki bien tozalaki bien nayeba ye kala nayeba ye kala nayebi na motu akotisa ye na théâtre hmm. c'est noël président noël euh, noël euh, ye moto azwa diane akotisa diane na théâtre po hmm. wana biso tozalaki na école des artistes toyebani kala ozabe grâce ya kopartage ni même scène bon nayebi mpe te mpo bafilme mpe nasali ebele nayebi te mpo eza mpe na bato mosusu nayebi su te keno mpe mosusu bozwa mpe filme moko mais ya kote kosola boye te wi nandosola kutu ah ta numero na yango na telefone fo nalonga na nga yango bona obombela yango soni eh oui kasi eh, non fo nalonga na nga numero na ye donc na raisonne kaka sikoyo ah. fo nalonga yango ah, ndosola bien bien message nini okopesa surtout na famille na ye et puis bino mpe baartiste comédien ide nini boza nango mpona euh, atiki bana ah oui, atiki bana mpona bana camera ya yo bon message kaka pour euh, surtout na famille bon courage kaka courage ezalaka esengo ntango mwana abotamaka esengo toyambaki na esengo nyonso to mais ezalaka mpasi koperdre motu bozalaki na ye euh, liwa ezalaka voyage te keno boyebi keno akei même après 5 à 6 ans akozonga mais oyo ake libela azonga asu te mm. donc ezalaka mpasi mpenza mais courage Euh, meme na bana oyo batikali en tout cas fo kotika kaka nyonso maboko ya nzambe nzambe aza nzambe ya baorphelin euh, nzambe akotika bango te mm. Nzambe akotika te. Mpo soki biso tolobi yo te, ah, tobanda okende kotala bana deya meme nga moko toza veni moko eh, rien. Ezalaka nango te wana tolobaka kaka sentiment kaka mpo bato bamona ke non eh, intel alobaki boye te nga na banoki ah, tika papa wana ezalaka senti nzambe otalela nzambe nzambe nde moto atikaka bato te nzambe nde moto akobosana bango te okaza nzambe abaorphelin fou kotikaka nyonso maboko ya nzambe hmm, nzambe akobunda lokola biso boye ba orphelin ngai nayebi face ya mama aboti nga te oh. eh, mais lelo nakola naza eh, mpo nzambe aobatela eh, papa akufa mama akufa mais lelo toza partie tristesse na parce que na chaque émission na biso na mwa partie mozala na mwa tristesse eh, partie tristesse na biso motu oyo asala mpasi to mpasi oyo oyokaka ntango otalaka euh, sur le point artistique et puis vie privée mpasi oyo ozalaka nango okopartage wana biso bon mpona partie artistique hein? mm. euh, donc eza mpena bakanda ebele oyo tokutana kutana nango ya donc oki mpe tournage boye tourne mais ozwi mpe eloko te sala filme boye tournage esili 0 heure producteur place alalisa bino eza te alati bino na salon de coiffure donc tala tapi bapupoli tapi bolali mais film esili bozwi ata 100 franc te donc mpasi lisusu ah, na événement oyo ekomela nga mbula ebetaka emema nga babiloko tu ya ndako mire ebukana donc na ngai nakufa donc te fozalaka na nzambe soki nzambe te ya mpasi fo kotambolaka kaka na nzambe a chaque fois nalobaka ke no te eh. namoni eloko epekisa ngai te donc nasambela te namona eloko ekokabola ngai na nzambe te eza te po soki nzambe te mbe ya mosu nabengami ebembe moto nini abeti wa libaku na monde ya théâtre okanisi otali kete moto oyo ah, libaku moko nabeta makasi ezalaki ya ye nakotanga mpe nkombo ne te mpona émission eza émission akotanga no nkombo ne te nakotanga nkombo ne te po ondire na miniti oyo mpe ekomi kobimisa ngo lokola mabe mm. eh, asalaka eh, kasi nini te lokola eloko nini asalaka yo kotanga no nkombo te eh. beta te événement ozalaki événement lokola ndeko na tourna film tokaboni 23 heures apesanga 1500 francs kino na otindelo mbongo na orange man atinda te siko lokola bafilme soki abenga na oke to ndiye nakomobima mabe sikoyo pa bato donc bato bazo verifie nanu te bayeba ke no mpona lianza aboya mais toza ata lianza foshe ngai nabengaki ye na filme na ngai aboye lianza foshe ngai nabengaki ye sikoyo bandeko bayebi eloko te bakomolobaloba ah, bango bazalaka bongo ah, misu mpo bamoni ah, babandaka koluka lelo bakomi donc bandeko bayebi te ke no nini ezosala ke no mpo apart théâtre nazala mosala mosusu te parce nakondima kaka na vai nanga boye obenga na ya tournage na boye Ensuite toyoki likambo fo toluka na to verifie toyeba ah me mosala ye asalaka yango mpo ani azoboya koya me bacomédien lokola tozala na biso bilobaloba lokola tozala makasi na kisongisongi do bacongolais na place bango bamona po arenie malamu fo atangaka kaka bakombo baninga eh, donc mpona kofina baninga wana nde azomona bien me nzoka te eza bongo te soki oyoki likambo luka nanu overfie oyeba ke no mpo nini likambo yango esami boye moi te ndenge adage moi olobaka ke no mokonzi malamu alia nyama litoi moko te mais mpo bacongolais ezala bongo te donc balingaka bamibimisa bango nde bazala malamu kaka mpa bato tu wa biso na monoko ya mboka na biso tobengaka bango bamalitondisa bato oyo bamilingisaka kaka mpa bato eh, oyo eza mabe soki likambo luka overfie oyeba ke non opwani esami boye otelianga alobi pwani ah, alobi boye benga oh, liya nayoki boye te ezalaki bongo te ta eza boye mais bacongolais surtout na monde na biso kisongisongi koyinana ya makasi eh, motu nini oyo oyo papa lianzi ndenge afandi na ye moko ayebike te ah, nabetisa moto te oyo vraiment osengaki pardon omonaka ondire eh, eh, mwa eloko moko ezalaka kala ezalaka su bongo te entre bino mbale na libako obeyisa ye. Ah bon, naoyeba te, te, naoyeba te. Soki mpo ngai ayebaka ya mosusu que non, likambo ngai asali yo sepele nango te, yo nde fo oyebisa nga que non, ah Lianzi, eloko wana osala wana sepele nango te, i papa, nakohésite te mpo nasenga pardon. Soki ndeko ayebi que ya mosusu ndeko moko boye na monde na biso que non, li asala mabe moko boye, nasepela nango te, so ayebisi nga te, nasengi pardon, eloko échange eza te. Papa Liyanzi, toza na besoin na yo parce que babilenge opesaka biso non, tolembi yango te. Pour chaque jour bakisaka eloko ya sika. Mais supposons que lelo papa Liyanzi aza tatiki biso, eza nzela oyo biso nyonso tu ekoyelaka biso, message no ezala nini que ntango ozala te, enterrement na yo eleka nde nini? Te papa, na banda na komipesa na programme ya bamatanga yanga ndenge keleka. Non, nga moko naza kuna posa liwa te, nga na besoin na ti papa o nga na besoin na vivre, bana na nga basepela. Soki esalaki koma ata bakoli déjà, eloko moko de to anticiper à venir. Te, wana nzela mokolo ntango tokokoma mokolo wana kuna, omoneke non, liwa yango oyo na minute oyo te. Mais pourquoi cette question? Nous les Africains, nous, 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 nous avons la difficulté de répondre. Ouh, papa, oh Jésus kutu mwana Nzambe, ye moko ye mo abanga liwa. Oui, tobanga liwa surtout, mais sikoyo Yesu abanga liwa? Ye Nzambe ayebani kuyu keno ata liwa ye aosekwa na ye, mabanga nango. Sikoyo nga motu oyo na osekwa te, soki nake nake libela, otuna nga matanga nange eleka ndenge nini na ndenge nini? Nga na besoin nani? Ebike lombo ayemba mokolo na kokufa, eloko bekosala esalama. Papa Lutumba kaka ebeta, kaka ebetaki. Anticipaki et on a besoin de question anticipative. Donc la première question moko boye oyo, après 15 ans, 20 ans, 40 ans, 50 ans, pourquoi pas 100 ans, ekozonga wana, tokozalaka te. Te, liwa eza nzela mabe. Madilo yaya otika biso na bwale, yaya, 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 benga bi ya kotala kote nakenda. Lombo atunaka bi Nzambe, elakisa biso kote toutaka, toyebi te kote tookende. Nzambe abi ya kotala kote bookenda ti lelo. Lombo akenda, Madilo akenda. Lokwa ndenge na rêva bana nga bazala funga mona azala nano en vie, donc basepela nde bana tu mpe basepelaka na baparent na bango. Donc Nzambe apesanga vie molai. En tout cas liwa ezala mosika au nom de Jésus. La toute dernière question, motu moko ya théâtre, ok, pire yo mutu na yo oyo aka de problème te, ye akoyeba soki bongo osala eloko moko boye, fo benga ye, bosokola na ye, oyo bozalaka na ye trop na théâtre, eza nani, motu moko? Motu moko nini? Ngai navandaka na bato ebele. Ozala na bato ebele, mais oyo pene ya yo, oyo pene te, oyo pene oyo kati na ngai, banyonso bakoyeba na bango te, mais ye oyeba. Même ngai répondre te, bato boata barépondre déjà te. Mais ngai avandaka na bato ebele, navandaka na Maviokeli, navandaka na Mokwata. Ah, dans deux personnes. Deux personnes. Mpenaki bokweka bonivi, bokweki bagelma mpe mwa kambi mo mpe ya ndenge ya konganda gelma na lepa bi edana. Merci, merci vraiment. Nous sommes à la fin de notre télé. Mais nabwaki te, napesi mpe mamero te, papa. Oh oui. Kasi napesa parce que question soki yango na tuni, soki osala soki oyo nango bosenga pour kenga na clôturer. Ah bon, ça va, na bandi bambote, bambote, bambote avant napesa bambote. Lienzi te. Ah, tika ko papa, nabimisaki yango deja kuna, yoka mo eza makasi. Mo eza makasi, mo baki lienzi esaki. Bambote, bambote, bambote. Baquestion ezalaki yaya, baréponse yanga. Boteni nga rigueur te, nalobi bien français kote wana, nalobi yango bien. Okanisa koyeleka na français, nazoya papa, nazoya mpo mokoko aloba français to abulaka ya aleka nga, nazoya mokoko. Oui, boteni nga rigueur te, oyoki ndenge nalobi yango te. Massacre. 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 Rhinocéros. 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 Bon, bon, antiseptique. Antiseptique. Nakufi awa. Bon, Beni, tala, ozomona misala kaka akontinue koyo te. Olobi na ngai naloba antiseptique. Antiseptique. Yango wana nalobi antiseptique. Oloba français no moko boye, oloba mono moko boye. Oh. Oh, mo mais yo moto oyebisi ngai naloba yango antiseptique. Te, oyo naloba yango te. Oyo ozoloba nini? Mituna ezalaki ya yo, biyano ezalaki ya ngai. En tout cas, napesi merci, merci na bandeko tu bokolanda émission. Bokontinue toujours kolanda Papa Liyanzi na bino, ya Lili, ya Liya, moto moko bien, moto moko bien, moto aboya polémique. Merci, merci en tout cas. Bos'abonner massivement na Karine Yamado. Chaîne eza kaka moko, Karine Yamado. Soki olingi otala Papa Liyanzi, kotaka pasi mosusu te, pasi ezalaka wana, ngana baotuyukaka te, tosola lisusu te. Ngai nalongwa, ngai nakuma na ngai na Karine Yamado. Tout s'abonner massivement. Mbote na Salon Celino, bosi toko na Londres. Salo eza kaka moko partout dans le monde. Soki olingi bakata suki, basala mabolo mabolo te na motu, suki bakata yo, salo Salon Celino, salo eza kaka moko. Soki oza na besoin bakata yo suki, basala mabolo mabolo te na motu, kende bakata yo suki na Salon Celino. Oyoki te? Oyo bakwaka mosusu azokata suki, asala mabolo mabolo na motu. Nini? Mabulu mabulu. Ah, mabulu. Kasi esobi makombo moko boye. Tezali makombo moko te, papa. Kende bakata suki na Salon Celino, bosi toko, le meilleur, le millionnaire, doyen Isaki Alvaro. Kende kuna, même doyen soki asimbi, oh, oloba pena oyo obimeli wapi, bakati oyo na salon alola me kaka te. Salon Celino, bosi toko. Mbote na mon colonel Dani Oleko, force de frappe, colonel full, mon colonel mitu misato ya banzoko, colonel Dani Oleko, force de frappe. Mbote, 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 mbote na Clara Yelo, Clara Mutete, ingénieur Michel Mutete na Canada, Mimi Nangoy, Bele Ndeke, Papa Patrick na Londres, docteur Ogi Mavanga. Merci. Papa, nani sisi te? Bongo ebili boye. Oh, émission nanga moko te. Bakete ezalaki ebele, bongo mabalo eza moke, papa. Oh. Oh, maman Hélène. Hélène. I, tibufu natala ye, pardon. Natala ye, oh. Boni ko, papa. Eh. Oh, futela na ndako. Basi. Basilika. Fin de mois, mama lipanga ya osengaka mbongo okofuta. Ogi Makanda, docteur Ogi Makanda na Londres. Ogi Makanda, Ogi Makanda déjà okoti, okoti. Nani susu, nani susu? Patrick, papa Patrick na Londres. Papa Patrick akoti, papa Patrick akoti. Mon colonel, eh, esakotaki. Salon Céline, okoti déjà. Nani akoti te? Nani akoti te? Nani akoti te? Mimi na Ngoi, oh, Mimi na Ngoi, oh, akoti. Bebe Ndaki mpe okoti déjà. Nani akoti te? Nani, nani? Cousin na nga, cousin na nga, cousin, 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 cousin. Maman Marie-Hélène Londres, Marie-Hélène na Londres, wana cousin na nga, cousin na nga, cousin, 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 cousin. Nani akoti te? Nani akoti te? Nani akoti te? Cousin, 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 cousin. Empereur de Makosi, papa, papa, olali, olali. Empereur de Makosi, papa. Ah, oninga bakenda mabala na ngai mpe so opongi. Ah, cousin, oh, cousin, oh, cousin. Seke na tununga mpe na kesuba. Tout est bien qui finit bien. Tout est bien qui finit bien, ezala mpe na tuna. Bos'abonner massivement na Karine Yamado TV. Papa, boka na osuba. Te, ese ezalaka boye, émission esilaka boye te, papa. Papa, bon, nakangi, c'est bon, nakangi. Oteyebwaka nano ozoya. Eh, nabosani numero ya telefone, nabosani tene. Omoni olingi obouleverse nga programme, nabosani numero ya telefone. Bon, plus 243 89 micro ekoyi, ah, micro yango ezokoya koya pwani. Plus 243 89 54 96 613. Wana obengi papa Lianzi en personne, compétence, l'homme qui a traversé mai ya kalamu sans bateau. Na kati ya mai ya kalamu mpenza makolo boye na bateau te. Nayebi te soki okokatisa yango. Mai ya kalamu. Ngai akatisa yango na bateau te, na makolo. Okatisa yango na bateau, kuna bateau ekota ndeni, etambola ndeni. Ah, bateau ekota te. Ekota te. Sikoyo nakatisaka nini kasi? Hey, fo oloba te okata ata mai ya njili ah, wana Oh oui, nakatisaka mai ya njili likolo ya motuka kaka wa tokatisa likolo toleka wana ta mai monene mpenza toleka yango na motuka wa nakatisa yango sans bato na motuka tokatisa. Moto papa nga kende kosuba obwaki abwaki mama. Eh, kofi ateya biso papa. Eh. Mama bimaka soki aka na balcon yo nye mama akende eh, papa oyo tv. Te wana permettre wa tala bakomoni nyonso. Natanga bakomoni nyonso, natangi mama Solange Kangi, oyoki komoni? Ande ya mama na ngai. Mama Solange. Solange Diawakana. A mokongo mokongo. Soki basolange wana kasi lokola mama mpe mwasi ya pasteur patron Serge Dino, komone mpe mama Solange, mama Solange Serge kosalela na fierté mwasi no Solange, nga mpe mwasi na Solange bopasa nyosala fiere nyosala. Merci vraiment na balandi nyonso tu ya Karine ya Mario TV. Donc Karine Sidiso, ah, Karine Sidiso nayebi biso chroniqueur ya boye ozwe wapi? Eh, Nzambe. Merci na Gloire Ngoma moto fa 3 derrière la caméra, azalaki na biso, assisté na biso, azwi biso ba élément. Mobali moko ya kitoko ya boga, mobali oyo bazo commenter image te, bazo commenter moteki ndenge. Nabosanaki deux personnes kaka soki nabwaki bango te sa. Ah, mama ma vie, ah, mama, mama ma vie, Prada, Pradoston, mama ma vie, famille Mika, famille Mika, Mireille Mika, Bobo Mika, tonton Mika, mama pasteur, Famille Mika. Nasala nini? Bolongolanga na, na nini na famille, hein? Na famille nalongwa, hein? Oh, ezi problème tobengana tosola. Bolongolanga na famille poani papa atikali biso tu lisanga bino sikoyo bozolongolanga na famille poani. Osalaki bamabe bolongo na famille. Ti mabe te. Yo osala mabe te, longo na kati ya famille. Oh, ekaka kaka mwana oyo asengaka bozwi epa tata na ye. Comment ezalaka fa prodigue? Obimisa eloko moko eza yango totisaka. Ese Bible ekoma koma mwana wana fan prodigue? Ah, ndenge na Bible nayebi yango te papa. Azomonani kombo nini oyo oyebi? Enfant prodige. Prodige. Ah. Yango te. Merci Gloire. Bon, sikoyo mwana ntango asengaki bomengo alingaki alie, asali yango ya baambiance, akoti bachichaki barapela ke baveni du stade ake baoshwe. Ntango esilaki azongi pa papa, bango aboyaki. Omifundi baplace okendaka yo botangi yango bien. Baplace otangi? Wana natangi. Otanga na précision so okendaka kuna. Kendakendaka te. Boyebi yo ndeni. Oyo mama ndenge nini naza aveugle ke namonaka te. Aveugle. Hein? Aveugle. Oh. Naza aveugle ke namonaka te. Aveugle. Yango na papa namonaka te. Merci, tokomi na suka émission na biso. Bocommenter mpe so remarque eza bosala nga oyo aza na besoin Christis, mon numéro est là. Merci na Karine Nyamado pour cette chaîne na Karine Nyamado TV et merci na Gloire Motofa 3 nga na bino. Merci, merci na Karine Yamado, la patrona. Karine Yamado, en tout cas, merci, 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 merci. On se revoit. On fait la rémission. La mission passe bien, ça me paraît. On fait comme vous voulez. J'espère que n'est pas- on français nga na kointerprete na lingala. J'espère que je ne suis pas déçu. Ah. Papa yango nazoyoka te, nasisa français nyonso na émission no émission eya na koloba nini na yo osenga yo ekoki.